oyo tosala diplomatie entre l'Inde et la RDC, ça sert à quoi? Ambassadeur ya Inde aza, bokobengisa ye mpe mbangu na affaire ministère affaires étrangères, bien na présidence, bien na primature, a justifié ba acte ezoko se passer na mboka na bango. Parce que le premier Congolais qui a été tué, bakoseli makambo yeno azalaki vendeur de drogue, vendeur de drogue, bien sûr. La police so okangi moto, mais il faut mener devant la barre. Acquis de droit. Makambo nde ezalaka bino bapolisier bobesi moto ayo kufi, omoni nde ezalaka pièce contre pièce. Tomoni loo na ntongo ba supermarché ya baindien tout ezalaki saccagé. Tomoni GG Mark na Matete koloba kute na 9e mori badépôt na bango ya friperie ezalaka wana, mais c'était grave, batumbi moto. C'est ça. Bon, mariage des rêves, je ne sais pas si c'est le mot approprié to ndeni, parce que mariage des rêves eza baoyo tomonaka na ba Hollywood wana, mo omoni menada. Par rapport à question na yo, oyo azalaki mobala oyo aboti mobala oyo, dans la vie il y a toujours des situations pareilles ekomaka nango. Tomona mpe oyo azalaki mwasi ya oyo babwani etel alingi. Mais le problème sikoyo, c'est quoi? Monde oyo makambo esalami grâce te mokarine Mokonzi, au départ c'était bato bazalaki presque esika moko. Il faut qu'on se pose des Mais questions. Oui, ouais. Est-ce que bamakambo wana esalami par vengeance? Est-ce que esalami parce que moko asalaki moninga mabe? Na mokonzi abalaki awa, makambo wana ezalaki te, elekei na kimia mpe na esengo nyonso. Pourquoi kaka bango ntango ekomi bango ekei ba makambo ebele? Donc ils doivent revoir leur manière de vivre dans la société. C'est bien parce que baza bamodèle nde balekaka na batv, bongo bato batalaka bango, bato ebele bakopiaka bacomportement na bango. Il faut bachanger, bachanger, bachanger. Namoni baémission esalami, une panoplie d'émissions sur ça. Bamosusu bazoloba babêtise, bamosusu bazoloba du n'importe quoi. Donc esala mpe bien te, ezodiminue biso. Est ce que eza kohonorer presse bezo de eza honorer presse tokote na eza kodiminue biso, ezokitisa biso makasi. Bamakambo boye tomesana nango. Le président asengi bis encore parce que atikali orphelin ya voix mélancolique wana ya lepade. Ocomprendre, concert ebetami le 2 3 août, le président azongisi bino sur le 20 à l'occasion ya anniversaire ya première dame na ye. Donc ezaka makambo esalama epa Ferre Gola. Ferre Gola, c'est la voix la plus limpide, la voix qui adoucit. Omona ofandi bobe, ah, moto oyo. En plus eza savoir faire na orchestration na ye, orchestre na ye, c'est une équipe de petits tontons, tout le monde, bamark House, ba Nicolas, ba Ferrari, bango nyonso. Ce sont des gens babosaka dur, batikaki président na posa, raison pour laquelle le président de la République a Voilà, vous suivez partout dans le monde entier Concept Touch TV, otolobaka vitesse wapi na ndenge moke te. Merci beaucoup na bandeko tout oyo balingaka kosoutenir Héritier Ibula de près ou de loin. Je dis aussi merci beaucoup à Odesse Milando, motema ya mama Afi Milando, pourquoi pas groupe FG Fan Soutien Monde. Balobi ke guerre eza ya makasi, en tout cas guerre eza ya makasi. Balobi groupe FG Fan Soutien Monde composé par Sherif Kachiko, l'image de la terre, Jean-Paul Binda Mastaki, Yang Kandwa Jansi depuis Canada, pourquoi pas Asenga la Césarine la Gauloise, Mami Ekenge, Guy Denise Gizimo. En tout cas bandeko tout bakolanda biso, Bruno Lubika mbongo propre, Sandra Ngata, mama na Petit Bron Junior Ebroli Liza match. Nayebi ke makambo eza ebele na toile oyo tokolobela lelo avec mon invité que je le dis directement. Bonjour Tarik Ngangu. Bonjour Héritier Iboula Mouyaka, solo solo Mouyaka na bango. Un grand plaisir ozala na plateau na encore une fois de nouveau. Balandi nyonso tu ya Concept Touch, mbote na bino. On est là. Voilà, on est là, bonne santé. Ouais, santé très calme, kitoko na ngolo ya Nzambe, taka Nzambe aza na contrôle. Vraiment tout est calme, vraiment on est là kitoko. Voilà, on est là kitoko. Et moi par rapport ba Congolais belé ba koboma bango bongo na mboka ya Inde, otomoni mpe bandeko ba ko revendiquer okoloba nini par rapport ya bandeko na biso mibale bauti kokufa, moko auti kokufa babomi su ya mwasi? Quelles sont vraiment baréaction na ekozala nini par rapport ya makambo wana? Ouais, eza vraiment mpasi mingi parce que la RDC, c'est comme si tozala ndi mboka moto wana libabe. Pourquoi je dis ça? Biso toza tellement hospitalier na niveau moko boye ozwa idée te. Imagine na mboka na biso, baindien, balibanais bakoma oteka en détail. Bamosusu bakoma oteka ekamwisi. Nga jour wana azoteka biloko, azotambwisa yango ntina baquartier le plus reculé ya Kinshasa. Voilà. Azodefisa mpe. Azosala yango en domicile. À domicile, na porte par porte. Ye neti na baécran na ye, adefisi yo, aya kozwa mbongo ndambo ndambo, 10 $ presque chaque jour. Soki mpo oza nango ta comprendre. Maintenant, tala sikoyo niveau bazalaka l'aise na mboka na biso. Mais c'est tellement pasi et puis malheureux komona na bamboka wana niveau ya hospitalité eza te. Donc cette charge revient aux autorités de notre pays. Bameka korevoir mpe bamakambo esalaka bien, surtout ndeko babomi na mboka mwa boye. Ngai, je me souviens, un Américain moko abunga na Moyen-Orient. Maintenant, ça, c'était une affaire de tous les Américains. Maison Blanche azwa maloba, ozwi kote oyo Pentagone. Mais c'est grave pour dire que la vie humaine est sacrée. Donc vie oyo eza sacré, jamais tokoba nobungisa bato pour une raison mwa boye eza flou, inconnu. Les autorités, bozwi maboko, bokangi, après bozela so ekomamba baélection, boyemi bango, peuple avote bino. Bino bokanisa kaka po peuple alingo, ifo obongisa nzela, obongisa te makambo mosusu mpe obongisa yango wana. Diplomatie oyo tosala, diplomatie entre l'Inde et la RDC, ça sert à quoi? Ambassadeur ya Inde aza, bokobengisa ye mpe mbangu na affaire, ministère affaires étrangères, bien na présidence, bien na primature, a justifié baacte eza kose passer na mboka na bango. Parce que le premier Congolais qui a été tué, bakoseli makambo yeno azalaki vendeur de drogue. Vendeur de drogue, bien sûr, la police so okangi motu, mais il faut mener devant la barre. À qui de droit. Makambo nde ezalaka, bino bapolisier bobesi moto ayo kufa. Omoni nde ezalaka pièce contre pièce. Tomoni loo na ntongo ba supermarché ya baindien tout ezalaki saccagé. Tomoni GG Mark na Matete koloba kute na 9e rue, badépôt na bango ya friperie ezalaka wana. Mais c'était grave, batumbi moto. Pourquoi Congolais komomona yango bomosaka? C'est de trop. C'est de trop. Voilà. Eza mbala liboso te. Il y a quelques années passé. Eleka. Voilà, na gouvernement uti koleka. Esalama, ok. Finalement, baindien balingaka nini? Voilà. Ce genre de choses, basala yango kaka epa bacongolais te, basala yango epa baafricain en général. C'est quelque chose oyo eza mabe. Omoni bapays lokwa bafrance, là où il y a la vieille démocratie, les pays de la vieille démocratie, omona même si ya mwa discrimination ezalaka, mais eza mpenza à 100 te, emonana te. Batraitaka bato avec honneur, avec respect. Entre autres, bapays mpe eza ebele, mais tomona yango kaka na bapays ya baasie, surtout bainde. Toyebi te ezalaka nini yango. Vraiment, quant à moi, j'ai demandé aux autorités de notre pays de pouvoir voir clair sur ce dossier. Bameka na obengisa ambassadeur en Inde, azalaka, apesa baexplication sur ce dossier là, esala bien. Donc so babengisa ambassadeur ya Inde awa, apesa baéclaircissement sur ces dossiers. Mais pourquoi notre gouvernement azobima incapable ya kozwa badécision moko fort par rapport ya koveye mpe ya koyeba bacongolais yango combien baka na Inde? Mais c'est ce que je dis. Gouvernement congolais, mosala ezalaka so amona élection eyenga bata gouvernement, les autorités. Les autorités. Bazelaka élection eyeba ye auprès ya population mpo population avote bango, après bakende na bango. C'est toza na diplomatie na toza na ambassade na Inde. Ambassade ya Inde wana efesa no statistique. Bacongolais boza combien? Boya kosala nini? Ebele mpe baza kuna, bakende kotanga classe, esila, batikala na bango. Inde yango bato otangi, osisi mosala, bazwaka te. Zonga na Congo. Eza charge ya gouvernement na biso na ambassade na biso ezalaka kuna. Bosa tomona bafrançais, ah, il arrive à Kinshasa, ake directement na ambassade, ake. Bayeba ke non, un Français moko aza na Congo. Ya Congo. Kasi likambo ekomeli ye, bayeba ndenge olanda, basala traçabilité ya makambo nyonso tundeleka. Mais mpa na biso ezalaka te. Donc le gouvernement ya mboka na biso, il faut barevoir makambo ebele. Bamakambo oyo biso toyebi yango koleka bango te, bayebi yango koleka biso. C'est la mauvaise volonté puis la mauvaise foi, parce que makambo biso tokoloba oyo, bango bayebi diplomatie plus que nous, bayebi comment mboka etambolaka. Ce sont des éminents professeurs, des professeurs émérites bana bagouvernement na des professeurs d'université, des licenciés, des doc, bato baza na badiplôme kuna ya koloba te. Mais toyebi te, diplôme yango ezalaka so bakotisi ye na gouvernement, akomi na ye zoba, mayele yango to atangisaka bana esili to ndenge nini? Vraiment, gouvernement biso ameka kose prendre en charge sur tous les plans. Ok, voilà, gouvernement azwa vraiment charge kosala kitoko na elengi. En tout cas, eza makambo ya mboka, tokoki kose passer te, parce que bandeko bakokufa wana baza bafrère na biso, baza basœur na biso. Faut tosoutenir bango. Surtout ça, eza perte vie humaine na kati na famille. Bakendaki kotangisa moto libanda ya mboka, ce n'est pas normal. Hervé Bositampene, makambo eza makambo ya koseka te. Il faut totelema te qu'on est des Congolais po esala kitoko na elengi. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, Tarik Ngangu, toza na awa, tosolola un peu par rapport à mariage des rêves oyo ezocréer mpe. eza na toile na minute ces dernier temps, oyo abotoli mobala oyo, oyo azwaki mobala oyo. Ça dit à quoi? On parle un peu de mariage ya Grâce Temo oyo lelo ecréé mwa banuit, makambo ebele te. Mobali oyo abali azalaki mobali ya ex ya Karine Mokonzi, ecréé mpe mwa baproblème. Nayebi te, Tarik Ngango, oti koloba nini sur ça? Bon, mariage des rêves, je ne sais pas si c'est le mot approprié to ndeni, parce que mariage des rêves eza baoyo tomonaka na ba Hollywood wana. Mo omoni menada par rapport à question na yo, oyo azalaki mobala oyo aboti mobala oyo. Dans la vie, il y a toujours des situations pareilles ekombaka nango. Tomona mpe oyo azalaki mwasi ya oyo babwani, un tel alingi. Mais le problème sikoyo, c'est quoi? Monde oyo, makambo esalami Grâce Temo, Karine Mokonzi, au départ c'était bato bazalaki presque esika moko. Il faut qu'on se pose des Mais questions. Oui, ouais. Est ce que bamakambo wana esalami par vengeance? Est ce que esalami parce que moko asalaki moninga mabe, moko wana bi non, nde asali yana mabe, nazongisa retour? Est ce que mpe toyeba mpe réalité, est ce que mobali yango mpe azalaki mobali ya Karine Mokonzi ya solo, ou bien eza kaka chantage nde YouTube ekoma nango na babuzz, bayeba créer buzz? Parce qu'il y avait buzz mo mpe créama a ezalaka mambo ya Grâce Temo na badavina apwa. Tosalela yango baanalyse ya danger. Après bayesa biso ke non, ezalaki nango soki théâtre, soki nini. Tu vois, tout ça par rapport à baréalité ezopasse na monde na biso ya YouTube. Tomanga na osenga na bandeko basi na bandeko mibali, tobe kotya mpe sérieux. Tobe kotya sérieux. Pourquoi totya sérieux? Parfois ça nous fait diminuer. Bato batalaka biso ne sont pas des dupes. Baza bazoba te, baza bato mayele. Hein, aujourd'hui c'est un honneur. Grâce Temo abali madame, nayebi komo mobali na mboka te, mais na miso ako madame. Omoni, c'est un grand plaisir bahonoré. Mais après mariage ne, tala makambo ebimi. Tala makambo ebimi na biso, makambo ya Bandeko mosusu babi o lesbienne. Nia biso makambo ebimi ya grave. Manike kuna asala émission mabe. Koto Prince Bakali asala émission mabe. Kisinjo, on se pose des questions: toza wapi? Tomona Nicolas Mokonzi abalaki awa, makambo wana ezalaki te, elekei na kimia mpe na esengo nyonso. Pourquoi kaka bango, ntango ekomi bango, ekei bamakambo ebele? Donc ils doivent revoir leur manière de vivre dans la société. C'est bien parce que baza bamodèle nde balekaka na batv bongo, bato batalaka bango, bato ebele bakopiaka bacomportement na bango. Il faut bachanger, bachanger, bachanger. Namoni baémission esalami, une panoplie d'émissions sur ça. Bamosusu bazoloba babêtise, bamosusu bazoloba du n'importe quoi. Donc esala mpe bien te, ezodiminue biso. Est ce que eza kohonorer presse bezo de Eza honorer presse tokote na, eza kodiminue biso, ezokitisa biso makasi, ezokitisa. Au lieu tokizalaka la flèche montante, tokendaka le vent en poupe, tozokita. On est en train de se régresser. Pourquoi? Parce qu'il y a 3 4 personnes basala mamo babuzo, bamama wana esala nini, elati bato nyonso. Ocomprendre, mama wana ezalaka ibola. Imagine soki mariage wana elekaki, tomoni mariage eleki dans une très bonne condition, eleki mpena bien nde bamariage bafille ya YouTube balingaka mariage ezala eleki bongo. Maintenant après, bamakambo yobima ya ndenge na ndenge. Le passé reste dans le passé. Ya barelo moko, ce qui s'est passé à Rome reste à Rome. C'est-à-dire makambo ya kala ya bango wana eza ya kala. Moninga atombe vie ya sika, c'est le présent. Batika ye avivre vie na ye. Oyo azalaki mwasi na ngai ya kala, azalaki mobali na ngai ya kala, yo na ye relation esimbaki te, yango bokabwanaki, moto moto acontinue vie na ye. C'est ça. Donc bandeko bameka kochanger parce que ezokitisaka biso. Ya na bana misusu mpe baza na baidée ya kokóma journaliste ya YouTube, parce que aujourd'hui YouTube ya na vitesse koleka presque télévision analogique. Maintenant ntango bamona bamakambo, baparent na bango mpe baomona, moral na bango mpe bandosala ebanda koya. Omonake toza na relève te, toza na pépinière te. Bandeko bachanger, c'est un boulot noble, c'est un métier très noble. Esika tokotaka, ntango mosusu na ndenge na yo moko okota te, c'est grâce à mosala oyo nde esalaka nde ememaka biso. Bamakambo ebele bandeko basali na vie eza grâce à mosala oso. Eza ntango mosusu azalaki nde mosala mosusu asalaka na bureau, ntango mosusu makambo wana asali na vie oyo anga asala yango te. Donc bapesa boulot oyo valeur, ezopesa biso mpe valeur. C'est un peu ça. Voilà, merci beaucoup, c'est un peu ça. Ferre Gola retourne encore à Guinée. Ben, impressionnant par rapport à deuxième concert ya Guinée. Non, déjà les padres nde tolobaka biso bana papa Hervé. Ferre Gola, les padres moko antombolo mwana mai waka ninda. Donc epa na ezala nango, eza bamakambo boye tomesana nango. Le président asengi bis encore parce que atikali orphelin ya voix mélancolique wana ya les padres. Ocomprendre, concert ebetami le 2 3 août, le président azongisi bino sur le 20 à l'occasion ya anniversaire ya première dame na ye. Donc ezaka mambo esama epa Ferre Gola. Ferre Gola, c'est la voix la plus limpide, la voix qui adoucit. Omona ofandi bobe, ah, moto oyo. En plus eza savoir faire na orchestration na ye, orchestre na ye, c'est une équipe de titans. Ntango tomona bamark House, ba Nicolas, ba Ferrari, bango nyonso, ce sont des gens babosaka dur, batikaki président na posa, raison pour laquelle le président de la République a voulu rapatrier, si je peux dire, abengisi su bango pour la deuxième fois, baprester à l'occasion ya anniversaire ya première dame. Eza babiloko mwa boye eyepesaka musique ya Congo honneur. Pourquoi je dis epesaka musique ya Congo honneur? Parce que nde Ferre aoki obeta kuna, représentativité eza activité ya mboka mosusu te, Congo. Ce qui veut dire que musique na biso eyekendaka bien. So bato bazalaka na esprit ya combattre culture, bato bazalaka na esprit ya kobebisa musique ya mboka oyo, hein? Il faut bachanger, bacomprendre que musique oyo eza musique Afrique etalelaka. Musique oyo eza musique baprésident batalaka. Omona Banigérien mpo basinspire na banzembo mosusu, bakobeta banzembo bafranco ya kala. Omona moto okwa Beyoncé, hein? La plus grand, la méga star américaine, aosala séance photo na ye na magazine Vogue, azwi nzembo ya papa Lwambo Makiadi, atie na kati ya donc ebeta ye, baokange. Imagine siko Beyoncé, elle n'écoute ni lingala, français nayebi te, so ayokaka taka lingala, ayokaka te, mazwi nzembo wana te. Eza elo ezolakisaka musique ya Congo etraversa bafrontière. Donc biso bamusicien ya mboka tose soutenir nde tomonaka baFerre Gola baosoutenir na baninga à travers baprojet ya bien mpe ezwa. Tose soutenir, totya musique ya Congo poids. Voilà, ekosala bien, ekosala kitoko na ndenge un mot na par rapport ya Dynastie na Harmonie, par rapport ya organisation na ndenge évolution eza kokende, parce que kolanda Cordon Picasse, ntango alobaki abi ke non, 90 album eza deja na réussite totale. Nayebi te, tant que analyste musical, okobakisa nini sur ce par rapport ya impatience ya bandimi to ya bamoureux ya bonne musique? Déjà, même biso moko bachroniqueur, bajournaliste, nous sommes impatients. Nous sommes venus impatients, tomona, toyoka no bacouleur ya Dynastie yango. Donc au moins menaki ya motu, mais voire même Innoss'B alobi ye moko akomi impatient akozela feat na ye. Feat na ye. Pourquoi Ferre Gola, 4 ans sans album, toyoki ye no lisusu te? Apesi ye biso deya un avant goût moko ya regarde moi awa, yo bomoni makambo regarde moi esala. Par rapport à Dynastie na Harmonie, vraiment tozela maboko ya ofongwama. Le Picasse, les cordons Picasse Bayambo, ntango abi ke non, l'album est à 90 fini, c'est presque donc to batikaki ata mosusu baclipe banzembo mosusu. Donc et album ezwi temps parce que l'artiste devait donner le meilleur de soi, le meilleur de lui na ndenge ya disque oyo, parce que c'est le disque le plus attendu au moment où il a réuni ses amis à maison mère autour de cet album. Donc imaginez ce que grandeur, il y a force, grandeur na force, il y a maison mère à l'époque. Hein? Ils se sont réunis autour, il y a Ferre Gola. Na baroyo opesa biso n'importe quoi te. Faut bana eloko oyo eza ya qualité. Tomoni baimage ecircule lisusu, Ferre na Babindombe en plein En plein studio, studio. mpona bafinissage na badédicace ya nzembo na bango. Donc pour dire que non, baza na mpona opesa biso kaka ya malamu. Mpo na ngai, kozela Dynastie, tozela yango à bras ouvert et puis totombeli yango boyei malamu, plein de bonnes choses à Dynastie. Et puis quant à Harmonie, Harmonie, c'est pour la première fois que l'artiste se lance dans ces terrains wana. Vous comprendre, c'est pour la première fois artiste akota na terrain wana, terrain international, la musique urbaine. Musique wana eza musique ya pasi. Musique ya pasi esengaka nano makambo ebele: oyeba koyemba, oyeba kolata, makambo tellement ebele, batexte ya kitoko. Mais non, pour réussir cet album, il faut mettre l'intelligence. Il faut être chevronné à la matière. Comme Ferre Gola, il est chevronné. C'est quelqu'un qui est habitué à des défis minene, mama minene. Raison pour laquelle omoni album ezwi mpe temps. En plus, il y avait des feats. Vraiment, ba featuring international, ba featuring mo ba négocier yango avec plein de sagesse. Mayele eza rebelle. Jamais okoya na featuring international ondimi featuring moko ya bongo bongo, non. Kuna esengaka bokutani ba maison d'édition, ba manager, bosigne bacontrat, mambo ebele. Raison pour laquelle album mpesaki ezwa mwa temps, mais je vous assure certain, je vous assure sûrement et certainement que l'album sera déjà sur le marché avec une grande allure oyo ekogangisa mokili mobimba, parce que moi alobi, nous avons mélangé presque tous les sons du monde dans un seul coffret. Nous avons voulu internationaliser les sons Son. Du monde entier. Alors, Voilà. en plus, nous avons voulu harmoniser la musique du monde entier. Donc, quant à ces deux albums, tozela yango impatiemment, totombeli yango boye malamu. Artiste, plein de bonnes choses à toi. Continue toujours de faire plaisir à tous tes mélomanes, aux mélomanes de la bonne musique. Donc, rien à dire, quoi. Voilà, rien à dire, quoi. Donc un mot na yo par rapport ya concert ya Casino de Paris, eloko nini okoloba na bagaulois na bagladiateur, parce que tokomi na biso na so? Déjà, si tocalculaka ngonga, toza su na ngonga mingi te. Concert eza le 7 novembre 2021, c'est-à-dire le 7 novembre de cette année. Aujourd'hui, on est les 12. Le 12 août, donc totikali na 2 mois. 2 mois là, quand amona osenga na bagaulois na bagauloise nyonso et puis bamélomane ya bonne musique oyo baosepela, baki oyoka Dynastie en live, harmonie en live, basombaka babillet. Babillet etikali moke, esila, tosala sold out avant concert wana, esala biso bien, parce que c'est le rendez-vous le plus attendu. Ferre Gola aza ye moto abeta concert na ano na niveau espace Schengen. Il y a Wazeko également abeta concert na Odyssée, et Fabregas abeta na Double Mix, il y a Werrason abeta na Zénith de Paris et également Koffi Olomide na New Arena. Baconcert eza ebele, mais Ferre Gola, c'est quelque chose qui est particulier et puis exceptionnel. Pourquoi? Akobeta na salle oyo eza mythique, prestigieuse, Casino de Paris, oyo congolais nanu abeta te. En plus, là-bas, musique ebetamaka, bamusique moko très compliqué, eza bamusique lokola bamusique nyonso te. Donc, congolais, congolaise vivant en étranger, na diaspora ya Europe, bosomba babillet, bosisa na carré VIP esilaki, oyo etikali ndambo wana esila, sold out esama concert wana. Je vous dis que vous ne serez jamais déçus pour découvrir que Ferre Gola n'a jamais été un menteur, il n'a jamais été un mytho. C'est un vrai chanteur dans le vrai sens du mot. Voilà, merci beaucoup, un grand chanteur dans le sens du mot. Bandeko tour bazwaki ta kolanda biso. En tout cas, je dirais merci beaucoup à Roméo Grand Lion, je te salue là où tu es, Roméo. Pourquoi pas à Kam Simassian le séminariste, Tarik Ngangu, bandeko ba kolanda to comme na suka émission, ba remerciement et puis na numéro contact et puis un mot na yo mpona baabonnés nyonso ya Concept Touch. Voilà, merci beaucoup, Héritier Iboula. Je dis un grand merci à tous les abonnés de Concept Touch, à Papa Odas Milan, Maman Fi Milan, vraiment plein de bonnes choses à vous. Nzamba Zana. Nous continuer toujours comme ça là, biso nde tozala boye, tobimaka, to informer, to divertir également bandeko balandaka biso, car le journalisme, c'est former, informer et puis divertir tous les publics balandaka biso. Je dis un grand merci à Alain Kembe, la garçon des disques, mon vieux depuis Paris, plein de bonnes choses à toi. Également à Patrick et plein de bonnes choses à toi, les Mekili, c'est depuis Paris. Patrick et également à bienvenue Rossignol, le mannequin de Lyon, Julio Tamba, le revendeur, l'architecte Mtateka et le revendeur plutôt Mtateka Mituka Solo, architecte Eric Tamba, plein de bonnes choses à vous. Sergine Diel Motema, Patrick Desmouches en direct de Beauvais, va parents et Maïcha. Plein de bonnes choses à vous également, à toi, Héritier Iboula, de m'avoir invité sur cette émission, à notre ami qui est derrière la caméra, Hervé Bossitapene, à Fiston Frappe, Gouve le Gaulois, Killer Kilesi, la presse intelligente, sinon surtout bientôt Brazzaville, ok. Dans bana Brazza, tozoya bozela biso, toya pour nos Sarah Moussala Neto Messana Matadi, ça a été du wow. Brazzaville, ça va être également du wow. Bien après Brazzaville, ma destination toujours sera vous sera communiqué. Merci beaucoup. Voilà, numéro de contact. Pour plus de contacts sur Tariq Ngango, journaliste Nzambe. Là, je dis également un grand merci à Jean-Paul Binda Mastaki. Ah, Jean-Paul Binda Mastaki. Groupe FG. Fan soutien. Voilà. Plein de bonnes choses à vous, Shérif Kachiko. L'image de la la Césarine, la voilà. Gauloise. Plein de bonnes choses à vous. Et mon numéro, c'est plus 243 82 143 23 76. Plus 243 82 143 23 76, directement aux Tariq Ngango. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Comme le français disent que les bonnes choses ne durent jamais, on était là à long et à large par rapport à détailler bandeko na makambo nyonso ba fait nyonso oyo eza koleka na culture na biso ya mboka, po to faire informer bandeko, bayeba makambo eza l'actuel, bacomprendre. Basuggestion to baremarque na bino, en tout cas komela biso, ekosala kitoko na elengi. Bandeko mpe bafingaka, en tout cas bocontinue kaka kofinga, nous, on est toujours là, tokoévolue kaka na mosala oyo Nzambe nde kaka moto ayebi. Je dirais aussi merci beaucoup na groupe FG Fan Soutien Monde, composé par Shérif Kachiko, l'image de la terre. Yankandwa, pourquoi pas à Jancy depuis Canada, Sengala Césarine, merci beaucoup à Guy Denise, pourquoi pas à Gizimo, Bandeko tout, Jean-Paul Binda Mastaki, toujours plus beau, merci beaucoup aussi à Bruno Lubi Kambonga propre, Sandra Ngata, maman à Petit Brown Junior et Broly Bizamat. Je dirais aussi merci beaucoup à maman Jolie Kouete, pourquoi pas à maman Lanita la Gabonaise, Netolobara, toujours même morale, fiston foi père de la révolution, Gouve le Gaulois, Soda Mbodi. Merci beaucoup aussi à Bayo Tchoudi, euh, Hervé Bossi Tampon. Je dirais aussi merci à l'initiatrice de cette chaîne, hein, en tout cas, euh, maman Afi Milando Motema, ya papa Audace Milando, Nena Lobakanga héritier Ibula, tomonani soki Nzambe azongi nanu te. Play.